Anzambi. Tope soka merci. Tope soka merci pour yo moko yebi. Ndenge na zabu na zana musala. Ta on a zu message ki nde kunangai pululu shiko atiki biso. Na osenga ka mes condoléances na famille nae. Mobimba. Boza la fort. Bozo nanu makancha mabebo longola. Totala na onde ni tokole la shiko. Nandere ni tokunda e le reste on verra ça après. Ezali mokano na nzambe. Mais ça fait très mal. Ça fait très mal. Chico. Ndeko na yo yaya na osami mokili musika. Azolela na musika. Ba comédien nyonso baza ya musika ba olela yo. Ah. Osali biso bo epona nini Chico? Osali biso bo epona nini? Nzamba zo bo molimo na yo. Et pa yo kei. Ope mana kimia. Merci. Merci. Nazangiro kolo so kaka. Merci kaka. Merci.